En tout cas, Bellevue, ata lelo tobebani, aotielaka kaka mama na nga. So bolandaki basortie médiatique ya Tcheko, vous comprendrez que Tcheko asalaki SOS na bacomédien te. Maman, c'est une mère. Bellevue est une mère pour moi. Je connais bien Bellevue. Bamaigre contribution tootya, tolobango na TV, nga alobi nga na contribuaki te, ngai na contribuaki te mpo nazalaki na eloko ya contribue te. Entre Sila na Bellevue, c'est Bellevue qui vient, mpo ndeko ya famille oyo alobiki basundolaka Tcheko. Donc ye moko nde basundolaki Tcheko, parce que soki azalaki na Tcheko, anga amonaki basundoli ye te. Mais Bellevue Kandi a l'amour des gens. Je ne peux confirmer les propos ya ye que alobiki ezalaki poison. Donc azalaki na poison, mais napesi ye quand même invitation, aya pe te, as'excusa pe te. Eza poison et puis aye kuna kondima yango, parce que na bapoison mosusu nde nakoboya, mais ya Tcheko nakondima, parce que Sila ne m'a assisté à rien. Ata na eloko te? Ata moke te. Ni yo nde papa akufaki, ni mariage na yo? Ata moke te, ata ndambo te. Bellevue, Bellevue, naza na eloko te oyo ekomelanga na vie sans que Bellevue assiste nga. Moto oyo soki naza na problème, ezala ya esengo, ezala ya mawa, entre Bellevue na Sila, oyo assistaka nga eza Bellevue. De Banza London TV avec De Bruno Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. Voilà, l'actualité oblige nasala bino mosala kitoko kaka ndenge ezalaka par rapport ya actualité oyo vraiment eza na kati actuelle. Nazali wana mpona kosalela bino mosala. Ngai mwana mosala na bino, Azer Sifo, toujours très présent, toujours penepene ya actualité mpo na kopesa bino bainformation na temps réel. Voilà, nazanga moko te na plateau na ngai. Naza na artiste comédien doué de son talent, aza mopanzi na ngai, cameraman na ngai José, kaka ndenge omesana kofilme nga kitoko, wapi qualité. Soki ofongola mpo bato bazolanda biso partout dans le monde, bamona l'artiste comédien Guy Ngombe oyo na recevoir na mokwa lelo. Bonjour et bienvenue. Bonjour à ser mwana mosala na biso. Boni santé, président? Ouais, na ngolo ya Nzambe, santé ça va. Toyebi ke toza na Congo, mais en dépit de tout ça, Nzambe ana souveraineté na ye, aosala que tovivre quoi, tomesana nango dans l'espoir que makambo ezobonga kala mingi te. Oka mpe remaniement mpe esalemi, Sama Lukonde 2 ebimi. Donc bawarrior bamatisa vitesse, au moins social mpe ebonga quoi. Voilà, voilà, donc on est là. Merci beaucoup. Na profité na présenter mes condoléances na bino baartiste comédien nyonso, et puis na biso mpe bato oyo tomesana kozala penepene na bino, po boti koperdre moko na bino, Tcheko, auti kotika biso. C'était hier très tôt matin, vers ba 5 heures nde nazwaki nouvelle wana. Na présenter yo ba sincère mes condoléances. En tout cas, c'est les plus attristés. Nous ne pouvons que dire merci à Dieu, malgré bah, effort oyo tokomaki kosala pour espérer garder notre frère en vie. Dieu azwi kaka ye, tokopesa kaka merci. Et surtout, comme la Bible dit que tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, donc c'est bon quoi. Voilà, donc je profite pour présenter aussi mes sincères condoléances na famille na ye et na groupe na ye Yokason. Et voilà, donc c'est pénible, ça fait mal, mais oui, esalemi, esalemi, on n'a pas de choix, voilà. Oyo esalami, esalami. Est ce que toprofite mpe mwa lisolo moke ya Tcheko? Est ce que oyebaki Tcheko ndenge nini? Ozwa mpe déjà chance wana kojouer na ye? Non, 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 nazwa chance ya kojouer na Tcheko te, mais eza na projet moko boye oyo Tcheko abengaki ngai qu'il fallait to tosala na ye. Après un petit temps, abandi maladie et ti mpe akufa boye. Donc naza na espoir te que nakojouer na ye. À moins que Nzambe a prévoir que mokolo ezali tozonga na bomoi po tokutana lisusu. Donc plus d'espoir, mais c'est quelqu'un de brave, ah, quelqu'un de brave, un homme assidu. C'était vraiment un culturel. Tcheko, un social, quelqu'un qui donnait toute son énergie, toute son âme. Il y a quoi assister l'artiste. J'ai vu comment il était au four et moulin à deuil à Mama Chako. J'ai vu comment Tcheko. Bon, nous pensons que ascenseur wana tozongisele yango. Bozongisa ndenge nini? Azali so invité. Ye mpe azalako, ye mpe bato mpe bakufaka, bazalaki koassiste bango, bape bayaki mpe invité. Ye alonaki kosoutenir biso, kozala au four et moulin. So matanga ezali dynamique, eloko mpe na bandi bakofuta mémoire ne yango wana. Mais apparemment ye alelaki tellement trop na bamédia. Bino bandeko na ye bosundolaki ye, banda kotala ye te, ata boyeli akolia te, akomela te, mais présence eloko banda kozanga epai na bino. Nalandaki basortie médiatique na ebele ebele. Pourquoi esalaki ke bino bopesa ye mokongo? Moi, je pense que so bolandaki basortie médiatique ya Tcheko, vous comprendrez que Tcheko asalaki SOS na bacomédien te, asalaki SOS na bato oyo ye asepelisa. Non, non, asengaki na bacomédien. Attendez. Parce que asitaki nkombo ya Sila Bisalu, asitaki bakombo ya Babelvi mpe. Soki asitaki bakombo na bango, je pense que basala quelque chose. Je connais bien Bellevue, je connais bien Bellevue. Je pense que asala quelque chose, mais oyo Bellevue akosala eya lokola mwa libanga moko boye litanga mai na kati ebale ana motema. Moi, je dis, Bellevue Kandi, ce n'est pas parce qu'elle a l'argent, mais Bellevue Kandi a l'amour des gens. Donc je pense qu'asala quelque chose. Nandimi te akosala te. Ngai nde peut-être que circonstance esalamaki, je n'ai pas pu contribuer, mais appel ya contribution mpona koassiste Tcheko ezalaki corporation ya biso baartiste tosalaki yango. Apparemment bosala mpe groupement be WhatsApp mpe botinda. Otali mpe groupe ya WhatsApp wana, omona que il y a des gens qui ont contribué. Sauf vous. Moi, je n'ai pas pu contribuer, pas parce que nalingi te, c'est parce que je n'avais pas le moyen pour contribuer. Ah, président, président, président Gingombe, contribution ezalaki moindre, ezalaki moins de 50 $. Natalaki groupe wana, bato bando opesa, mosusu bapesa ba 20. Sikoyo nana bamontant nana bamontant nake napesaki yango, parce que quand je dis je n'ai pas contribué, c'est-à-dire je n'ai pas pu contribuer na manière oyo ekosala ke moninga na nga a sauvé. Mais bozalaki ebele, bozalaki ebele. Yango nalobi te, yango nalobi 20 20, nalobi, yango nalobi 20 20 etiamaki, mais ce n'est pas ba 20 20 yango tokolobela na TV. Mais nde bosangani bino te, esala chiffre moko ya bien. Oyambi nga no, nayebisi yo ke 20 20 20 20 wana, soki napesaki yango, nakoloba yango na TV te. Moi, je pense que na contribuer te. Je pourrais contribuer na souci nazalaki nango. Si Dieu avait mis en moi le moyen consistant, je pouvais moi seul contribuer pour la santé de mon frère. Mais ya moke wana? Ya semble nakolobela yango te, nakolobela yango awa te. Otiaki te. Nakolobela yango awa te. Okolobela yango wapi? Po mosala ezala média, yo solaka na média. Lobi ntango opesi loboko ya gauche epe ya droite epesi ya gauche ekoyeba te. Vi na bino elekaka na te. Contre, attends, attends, yanga sikoyo elekaka te. Chance bien. Mariage no elekaka. Oh, opose nga question nini? Parce que bato bacontribuaki mpo na mariage na nga, nalekisa bango na TV? Oremerciaki bango après? Non, bachroniqueur, bosunga biso, bosunga biso na baquestion oyo. Les gens ont quand même besoin ya biloko ezoconstruire. Moi, je vois très mal. Boyokani d'abord, tolinga te, tolinga kote mambo toyokani ebima libanda. Mais kaka bino mo moto obimisa yango. Oyo abimisaka yango wana azali moto oyo tobetelaka maboko te. Comment vous pouvez encourager un délire? Non. Yoka ainsi que moto aza en bonne santé akoleka senga ata ana nzala etinga boye. Est-ce que je peux passer demander même si nalala nzala une semaine? Non. Motu ntango aosenga seka na pasi, ntango bozwa ede, bokopanza sango te ke tozo koede ye. Bosala bongo mpo ani? Bosala bongo mpo ani? Moi, en tant que comédien Gingombe, je vois très mal bamaigre contribution tootya, toloba ngo na TV. Nga alobi nga na contribuaki te, ngai na contribuaki te mpo nazalaki na eloko ya contribue te. Oyo tosalaki na lisanga, naza habilité ya koloba ngo te. Lobi mwa nungunungu ezalaki libota na ye na baartiste comédien, famille, bandeko mosusu afami babi basundolaki ye, batika osala eloko te. C'est raison pour laquelle ya famille alobi ke basundolaki ye, ye mpe asundolaki ye. Mpo ndeko ya famille oyo alobi ke basundolaka Cheko, donc ye moko nde basundolaki Cheko, parce que soki azalaki na Cheko, anga amonaki basundoli ye te. Parce que d'abord un, Cheko a commencé le premier soin na hôpital ya docteur Mogijo. Or Mogijo aza pro artiste, ozo comprendre? Déjà on comprend que il y a eu un soutien et les gens ont contribué. Et ces gens-là qui ont contribué, misusu mpe acontribua physiquement kokende kotala ye. Donc ndeko ne wana alobaki wana, ye azalaka te, ye nde aye ntango akiki ndeko ne akufi. Est-ce que est-il vrai que Tcheko akufi na poison? Ce sont les propos oyo Tcheko azalaki koloba. Alors moi, en tant que naa nanga médecin te, et puis natikala kosoigne te, nasala ye mpe examen te, je ne peux confirmer les propos ya ye que alobi ke ezalaki poison. Donc azalaki na poison, et poison ngo mpe evandaki trop, eliaki ye nzoto. Donc voilà, c'est que ezalaki poison. Je vois pas intérêt au Tcheko alingaki akosaki aza empoisonné te, baka na empoisonné. Non, eza poison. Et puis aye kuna kondima yango, parce que na bapoison mosusu nde nakoboya, mais ya Tcheko nakondima, parce que mais apparemment du moins Tcheko azalaki na poison, mpo moto atieli yo poison. Po ndima poison, faut moto akoma na poison mpe akufi nde ondimi ke réellement moto abatiaki poison. Non, nayebi te akufa, parce que Dieu akopermettre kaka moto akufa abikufela te. Du moins nandimiki ye ezalaki poison. Po ndenge akufi? Non, nandimaki déjà de son vivant, nandimaki ya eza poison. Sikoyo ya banani ozoboyaki eza poison te? Ya bango ya lokuta. Parce que mama Kalunga mpe auti osala sortie médiatique na ye, alobi makambo ya poison, elle a été empoisonnée, et puis poison efandi etambola ye na nzoto. Avant mama Kalunga, Vue de Loin aussi était empoisonnée. Toloba sikoyo ya Vue de Loin, ya mama Kalunga wana eza lokuta? Parce que c'est comme si bino nyonso boza même langage, vous les artistes comédiens, na question wana bobaka toyebi makambo wana te. En tout cas ya mama Kalunga, nayoki yango te. Otika otala émission moko te, mama Kalunga? Natika otala émission moko te, mais seulement ntango natalaka santé ya mama Kalunga, namonaka ya na santé malamu te. Donc mama Kalunga, soki alobi kaka na poison, na ndimi, parce que omoni eloko oyo batieli yo na nzoto eza corps étranger, eh? Batie po nuire yo, ata soki ebomi yo te, mais il faut osentir baeffet nango te, faut échanger. Oyo batieli yo poison, mpe olobi ke nalie nini, makala esili, ah. Naloba bon. Naloba nanga te. Bon, ya Vue de Loin, Vue de Loin aperdre poids. Non, mais Vue de Loin lui-même n'est pas passé pour dire qu'Azaki empoisonné. Je n'ai suivi nulle part Vue de Loin passer dire que j'étais empoisonné. Nga nasala émission na Vue de Loin, alobi, ayebisangaki azalaki empoisonné. Ayebisa yo to yeba na émission? Na émission, eza baquestion na ngai, eza baquestion na ngai. Lakisanga émission to na minute oyo, tila bato batala émission oyo Vue de Loin alobi ke na émission na yo kazalaki empoisonné. Lakisanga. Je sais okocoupe wana, nalekisa yango mpo ya mona eza na kati ya chaîne côté Vue de Loin baki aza empoisonné. Zela, zela, omona eza kuna temps fort, eza na temps fort. Abi akotanga bakombo ya bato baempoisonnaki ye tisikono, atanga te, seke azalaki empoisonné. Soki Vue de Loin Azalaki empoisonné et que alobi yango que j'étais empoisonné, nakondima. Mpona ndemisa preuve yango, ndimi. Te, nakondima mpona ye tokoloba ah ke non, soki batieli yo poison, motu nini akotieli yo poison mpo après mono en bonne santé? Wana se ezali poison te, se atielaki yo vitamine, akosi yo, natieli yo poison. Mais soki batieli yo poison, il faut les effets. Yango na oloba ke Tcheko est un médecin te, mais je puis confirmer qu'il était empoisonné. Mama Kalunga est un médecin te, mais je puis confirmer qu'azalaki empoisonné. Vue de loin est un médecin te, je puis confirmer qu'azalaki, parce que il y a quand même la santé se détériore. C'est ça l'effet du poison. Et ce qui peut au considérant au moins on vanté. En tout cas, je vois ta mort. Ouais, je vois ta mort. Mais apparemment, oza le seul ya kozala un peu clair devant opinion publique etalaka bino, mpo nauti kotala émission moko Ansi Luzola asalaki. Ansi Luzola alobi na théâtre poison ezalaka te. Abi nyonso wana o Vue de loin eza makambo ya lokuta. Non, mais peut-être Hans a consultaki bango, abengabenga bango na cabinet na ye en tant que médecin. Hans Luzolo amoni ke eza poison eza te. Et puis, qui peut dire que na milieu théâtre poison eza te? Ah, mais j'hallucine, j'hallucine, parce que le poison eza na milieu nyonso. Il y a aucun secteur de la vie oyo poison eza te. Poison eza même na ndako esika ovandaka. Hans Luzolo, en tant que comédien, ameka na kosangisa koka na nani to na cube Maggi, amela ata so akufa te. Soki akufi, seke poison eza na milieu, po ya moto ya théâtre. Soki akufi, seke moto ya théâtre akufi na poison. Dire que dans le milieu de théâtre il y a pas de poison, il voulait dire quoi? Non, c'est la fausseté. Moi, je pense que je peux nakopesa Hans Luzolo raison soki alobi ke bato nyonso balobaka balie poison na milieu ya théâtre baoloba solo te. Ah là, il a raison. Mais dire que eza te, là c'est faux, là c'est faux. Et puis poison, qu'est-ce qu'on appelle poison? Poison, c'est vraiment quelque chose qui eza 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 eloko oyo ebebisaka organisme ya mutu. Yango eza poison. Soki na mélange cube Maggi na koka, nasali poison. Donc le poison, c'est tout toxique oyo ekotaka nzoto ya motu, eneutraliser baorganisme na ye. Bato banga mona poison ndenge nini? Bamosusu banga bamona poison ndenge nini? Non, le poison existe dans notre milieu. Le poison existe même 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 ba, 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 ba poison ba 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 poison Gorbatchev, bato bato basalaka bamaître na biso bana kianza a sécurité awa, poison na milieu na bango. Poison ezali, poison ezali, mais seulement tout poison n'est pas poison. Qui veut dire tout poison n'est pas poison? Alors voilà, président Guy, kaka na même émission wana nalandaki yango vraiment na bande suka, Ansi Luzolo aza koreconnaître te baleki na ye tant que Jérémie. Abi ayebi Jérémie te, Exaucé abi ayebi ye te. Est ce que ezali Natala émission wana, bapozaki mpe question mabe, bapozaki question mabe, parce que soki olobi nanga oyebi Jérémie na bana, nayebi ye te. Mais soki oyebi Jérémie Chabani, mais, non, non, s'il vous plaît, s'il vous plaît, ntango déjà obandaki question mabe mabe, faut kende kaka, il faut kende kaka. Donc mpo na ngai, et puis mpe moto apose question wana, quel avait les liens entre l'émission et koyeba? Donc moto yango, moto ya polémique, ansi nde asungi ye. Ange Luzolo asungi ye a réussi polémique na ye. Moi, je pense que Ange Luzolo n'a rien à voir avec Jérémie. Et puis milieu ya biso artistique eza milieu oyo boyebi ke les coups sont permis. Ozo comprendre? Ange Luzolo so alobaki ayebi Jérémie, e biso enge esala buzz te. Ozo comprendre? Il fallait kaka boya Jérémie pour lelo esala buzz. C'est ce que vous, c'est que vous les chroniqueurs, vous voulez. Vous voulez loka bongo soki abeka nayebi Jérémie, ah, ah, ata émission tiano pause, ah, c'est boyebi ete ko esalanga mwa bien, bosalaka yango bongo. Ezalaka bongo te. Bon, etali mpe nga te, etali mpe nga te, etali mpe nga te, mpo nga mpe nayebi nanga Jérémie te. Oh, seke makambo akosali biso baki ezalaki be Jérémie ayebisenga ezalaki beso, ezalaki beso te. Omoni kaka nazwi bino, mosika nazwi yo, nayebaki kaka kende okoma wana. Nabenga yo le lendemain ya makambo eleka mpo tosola yango boye. Jérémie Chabani l'évangéliste, omoni ntango na bino ayebi yo te, alingi akomisa yango grave, bino bino. Biso te, bato balandaka nde. Nayebi nanga Exaucé te, nayebi mpe Exaucé te, nayebi Mobikisi te, nayebi Anse te. Wana omimona ndenge comédien, ndenge na bino. Ado omoni na blague, ah, seke na blague quoi. Voilà, donc ngai mpena nayebi que Hans Luzolo, l'humoriste a coupé le souffle, n'a fait que blaguer. Bato mosusu babi eza po asila succès, amoni bana wana baleki na ye plutôt bazwa na succès yango aye mpe na Kini, makambo asala eza te, adembela mwa lisolo mpe ebetamaka, azongaki Kini. Soki asali bongo mpe, félicitation, parce que il faut kosalaka bongo. Soki okiti, faut kosalaka bongo. Soki okiti. Même akitaki na ye. Ngai nayebi que Hans Luzolo, Hans Luzolo ndenge aza wana, il faut asalaka bongo. Soki amonaki akiti, il faut asala bongo. Mais ngai nayebi que vous confondez le succès na oyo babengi asseoir le succès. Avoir le succès et asseoir le succès, c'est deux choses différentes. Les Jérémy Chabani baza na succès. Na bafandisi succès. Bazwi succès, maintenant bavandisi yango te. Mais Hans Luzolo avandisi succès. Avandisi to avandisi? Avandisi succès, je parle du présent. Avandisa succès, akufi te, aza na bomoi. Mais succès mpe yango etika nzoto ya motu. Et jamais, jamais succès kotika nzoto ya motu, mais seulement okoki koperdre succès na yo soki ntango ozalaki nango oyebaki kovandisa yango te. Tu comprends? Neti biso tobunda, tozala na succès, je me bats pour avoir le succès, et soki mpe nakomi na succès, en tout cas na kovandisa yango. Alors bongo oyo ezalaki na Chabani? Nini? Ezalaki base to bando oluka succès na Jérémie? Non, mais ngai esika nyonso na olukela succès, na osala yango. Ezalaki nini kasi? Oh, non, nalobi nga Gingombe kundi naza boye, partout oyo succès esenga nasalela yango, na osala yango. Soki succès esenga kende natambola motakala mpo nayeba, na toka na kotambola. Président, question nanga, no répondre na question. Nanga na répondre, ozonga na émission na yo. Te, nanu tosala émission te. Après oyo bozalaki, soki mpe ezalaki base, discussion bosalaki na Donc nde boza boye, bose documentaka te. Te, tolandela vie na bino na loupe. Te, bose documentaka te. Tose documentaka comment? Mais pourquoi poser na sous question oyo? Mpona na poser yango. En tout cas, en tout cas Jérémie, en tout cas napesa Jérémie succès, succès sous te. Franchement, Jérémie, en tout cas napesa, napesa Jérémie luyalo, babenga bengaka ebele ebele ebele, naosango susu te. Babenga ebele. Babenga Jérémie trop. Yo président. Nga na na succès te. Babenga te. Na na succès te. Bongo pourquoi ebisanga mikolo osala baémission te? Mpona makambo wana eleka nanu. Oui, nalobaki bongo. Pourquoi? Parce que namonaki que Jérémie ezomatie makasi, ah, nakata na nakita na moke, eh. Nasala émission mpe napesa Jérémie pifo. Jérémie aza nani? Mwa puka pampambo. Oyebake après base wana mpe bakisela yo mwa succès, mwa makambo après base wana. Mon ami Jérémie, mon ami Jérémie, merci pour la succès bakiselanga. Mon ami Jérémie, merci pour la succès oyo bakiselanga. Nayebi ke émission oyo, ntango bakataka tabla mike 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 mike, etina bato batala fort. Donc mon ami Jérémie, merci pour la succès oyo bakiselanga. Après besoin wana, nazwi succès makasi parce que nakangamaki na yo moto ya succès, parce que succès eta na âge oyo bandela théâtre te, succès etalaka chance oyo oza nango quoi. Donc Jérémie baa na chance lelo oyo, baa na succès mpo Jérémie mpe achange joueli chance mpo changer joueli. So rejoignaki idole na yo te, nde lelo ozaka na se. Ye moko ayebi. Ok, lelo bajeune bazwa telema ebele, ozomona jeune na bango ndeni, bajeune bazwa ya sika. Non, nga mona na jeune na otanga bajeune. Oyo baye na nsima. Naza na leki na théâtre te, na leki kaka na famille na nga. Soki artiste moko abimi, asali 3 mois, aza leki na Aleki na nga te. Aleki na odi. Aleki na nga te. Ntango abimi wana, asali 3 mois bongo, ntango abandaki, nayebi eya na moto aleki no na âge, mais abandaka carrière ya artistique avant yo. Ozo comprendre? Avant yo, yo obenga moto wana leki mpo ayebani après 3 mois. Leki aza te. Leki eza Bili Batante Mobene Chane, leki na nga. Leki eza Francis ta, baleki na nga bango, bafrancis baleki na nga bango wana. Leki na nga eza yo ti. Buzz ebakisaka nini na mosala na bino etanke artiste? Qu'est-ce que d'abord buzz? Il faut voir. On a un téléphone, beta Google, buzz elakisi nini. Tu verras que buzz n'a qu'un seul objectif: promouvoir l'auteur. Ce sont chez nous oyo tolingaka koyeba te, kino alingaka koyeba te soki ayebi. Non, buzz n'a qu'un seul objectif, c'est de revivre, de faire remonter son auteur. Okay. Merci beaucoup. Nayebaka ntango nazalaka na président Gingombe, nazwaka bina bamatière, esengaka kaye na bic feza pembeni mpo nanotaka. Je suis sûr José azoyede ngai note, note déjà po awa tozwaka nde bamatière ya sika. Président, lelo namonaka yo mpe na bandeko na yo ndeti théâtre etengameki na mopanzi moko, ndeti te, relation nini? Etengameki na mopanzi moko? Nasisa question. Ah, d'accord. Ndeti etengameki na mopanzi moko, ndeti etengameki na mopanzi moko, ekomaka lokola deux personnes nde. C'est comme si bango nde basimba assiette ya théâtre, eza Bellevie na Sila. Pisi mingi théâtre eza lokola mopanzi wana, parce que nde nalobi, nakosi? Natuna question, nakosi? Ouais, okosi makasi. Olobaki peut-être, olobaki que deux sites wana ya Bellevue Télévision na SB Production eza na succès makasi, na audimat makasi na basite nyonso etikali, mais cela ne veut pas dire que etengamisi théâtre mopanzi moko. Ndeti nga Gingombe nalobi que les plateformes ya théâtre ezali tellement ebele, plateforme ya cinéma ezali tellement ebele, mais nous pouvons pas kokosa to kovoiler la face. Bellevue na Sila bazobattre record là, tokoboya yango te, mais batengamisi théâtre mopanzi na bango te. Bapekisi mpe motu mpe te asala mpe ya ye eleka ya bango. Bapekisi te, bapekisi te. Champ ezali ouvert, mais les produits na kati nde ekodifférencier bato na bato. Tu sais combien de temps aussi là asali na théâtre, na cinéma communément congolais? Combien de temps? Mpo nini icône lokola ye asa eloko efulama te? Non, pourquoi pas s'attendre à ça? Okay. Pourquoi pas s'attendre à ça? Moi, je savais que ce qui si la des chaîne ekobeta, eko évoluer, parce que tant aussi la sali l'expérience oyo aza nango, service oyo aservir bandeko mosusu, pourquoi pas ye mpe asala oyo ayeyebana? Moi, j'emboîte le pas. Moi, j'emboîte le pas à Bellevue. J'emboîte le pas parce que Bellevue, pour asala chaîne ya ye, elle a servi les autres. Et moi, je me rappelle même tant toi la Top Vision, même Yves Lubamba s'étonnait que budget oyo apesi Bellevue na budget oyo estimé oyo Bellevue apesi bacachet na baacteur, sûrement Bellevue abakisaki su mbongo mosusu. Le sacrifice là ne peut faire que bato ba émerger. Ce qui se conçoit bien, ozo comprendre, ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Ces deux jeunes Sila et Bellevue, mes sœurs là ont bien conçu leur histoire. Et alors quoi, bah, oh, t'es bang bang. Non, non, pas ici, ma soeur, bang bang, osali, bang bang, osali. Okoma lokola bango jamais, jamais de ta vie, quoi. Okoma te. Entre les deux, entre Sila na Bellevue, nani oyo, nani oyo vraiment? Entre nani? Entre Sila na na Bellevue, na Bellard, nani oyo d'abord botisaka babonne relation? Nani oyo soza un problème assiste encore le plus vite? Nani oyo à chaque fois soki aza na posa to yo oza na posa lisungi na ye, ekómaa le plus vite que possible? Entre nani? Sila na Bellevue. Bellevue, Bellevue. Naza eloko te oyo ekomelanga na vie sans que Bellevue assiste nga. Bellevue, parce que financièrement, physiquement. Financièrement, physiquement, moralement, Bellevue. Je peux pas mâcher les mots, oposer la question claire. Moto oyo soki naza na problème, ezala ya esengo, ezala ya mawa, entre Bellevue na Sila, oyo assistaka nga eza Bellevue. Sila ne m'a assisté à rien. Ata na eloko te? Ata moke te. Ni yo nde papa akufaki, ni mariage na yo? Ata moke te, ata ndambo te. Mais napesi ye quand même invitation, aya pe te, as'excusa pe te. Bainforme mpe papa akufi, aya pe te? Bon, bainformaka liwa te. Liwa nga nakufeli eyeba neti. Donc je pense que nayaki na clair. Ben, c'est Bellevue qui m'assiste. Obela mpe ya kotala o te nsima? Non, non, nga ntango nabeli, nalobaka te na bato nabeli. Entre Sila na Bellevue, c'est Bellevue qui vient. Eza par rapport à nini? Bobebanaka to nanu te? Azwa, disons nango, ozwa chance wana aconsidère nde aconsidère ba les autres? Wana faut poser question wana, question ezo réservé ya koposer. Est ce que ye mo personnellement elezaka yo? Non, elezaka nga te, parce que comment ekoleze nga? Ekoleze nga pourquoi? Aza motu aza na cahier de charge na ye, aza na temps na ye. Et puis soki ngai makambo na nga esepesaka nango ye te, mpo anini akoya vers nga? Na film na ye mpo jouaka ta? Non, non, na joua na deux ou trois films na ye, hein. Deux ou trois films na joua. Et puis kokuta na ye boye, je vois aucun problème oyo toza nango biso mibale. C'est quelqu'un que je considère, yoka bapropos na nga, c'est quelqu'un que je considère, que je respecte. C'est une battante, elle est intelligente, elle a tous les atouts d'un culturel. Donc et puis aza forte, hein? Aza makasi. Mais nazwa des chance te ke assistance moko ya Sila Bisalu nazwa yango. Nazwa na chance wana te, nazwa na chance wana te. Olobi sans rancune, oza clair, sans rancune, sans problème. Na répondre na question na oyo ezalaki clair, napesi mpe réponse claire. Okay. Allez. S'il faut dire, Bellevue lelo areprésentaka nini liboso na? Maman, maman, c'est une mère. Bellevue est une mère pour moi. Tu sais que soki oyebisi moto oyo mama na nga, bamama nyonso ya mokili fo basilika te. Eza eloko oyo moto wana asala mpo akóma mama na ye, emarka nga. Donc aza mama na nga. En tout cas Bellevue, ata lelo tobebani, aotiela kaka mama na nga. Bachangeaka mama te. Voilà, continue. Tokomi kokóma na biso na suka entretien mokwa lelo. E toyebi ke boza na matanga, tobandaki na matanga, tosisa mpe na matanga. Liloba nini okoloba mpona famille biologique ya Cheko oyo batikali vraiment na vide, lino moko elongo na monoko, lolemo oyo elakisaka ke lino elongwaki awa, et puis na bino oyo bwanda kosala na ye mosala ensemble? Napesi conseil na famille na ye biologique: soki ya solo ke baosala barouspétance par rapport ya liwa ndeko na bango, batika, parce que liboso moto azalaka ya famille. Soki il y a des responsabilités sur liwa ya Cheko, famille mpe ya na kati aa mpe na responsabilité na ye. Donc batika kofustiger, batika kocritiquer na ndenge ya mabe. Tolela Cheko, eya mokano na Nzambe. Voilà. Moto mpe soki asali SOS, je ne pense pas que tout le monde oyo bayoki ye baya kopesa ye lisungi. Bopesaka même bato oyo bapesaki lisungi wana valeur, bopesa bango ata valeur, ata merci. Po ntango bozocritiquer, bozogénéraliser bato, bango mpe bayoka bien te. So moto akufi, akufi, liwa ezalaki ya ye lelo, lobi eza ya nga, lobi eza ya yo, lobi eza ya ye. D'accord? Et à nous les artistes et comédiens, faisons un effort pour nous soutenir vivants. Merci. Voilà, tokomi vraiment na suka entretien mokolo ya lelo. Ngai nasisa na ngai parce que pesa mbote na président Gesho. Le nouveau après moi marié. Heureusement na mariage namonaki. Ah oui, je veux aussi éclaircir ça parce que c'est ça qui peut mon problème. Tant qu'on a bandi nzonzing, après Gilles Bavo Mwambo, moto abengaka nzonzing eza Gesho. Après ba Tino Matuza, après toye komona ba Prince Luamba. Malgré ya Prince Luamba ezalaki anyokolanga pena ojoue si c'était 0 francs 8 wana ameka ngai, mais du moins nandimaka ye mpo aza parmi bagenèse ya diffusion na nga na YouTube to na YouTube, voilà, bachaîne en ligne. Ozo comprendre? Le mariage de Gesho est coïncidaki que moi, en tant que organisateur, en tant que concepteur, en tant que présentateur, il y a ma cérémonie culturelle, et coïncidaki que les mêmes dates, j'avais aussi les services. Dites-moi un peu. C'est-à-dire, je veux, ce qui Gesho abengaki nga na animé na mariage na ye, na nga nazwa engagement ya mariage mosusu te. Ozo comprendre? Mais parce que nous avons tous besoin de l'argent, je vis de ça. C'est un travail. Lelo oyo même famille na nga, il y a ma cousine aotaki obala, mais le jour oyo abalaki etombaki jour nga déjà nazwaki pour naza motu nazwaka programme ya fête avant la fête, c'est-à-dire 2 semaines avant. 2 semaines même te, même ba 3 mois avant. Neti sikoyo toza na mois de d'août, toza mois d'août, mais naye soki na programme ya octobre déjà ezali, programme ya septembre ezali, programme ya décembre eza déjà. Donc soki obali jour nga aza programme ya décembre, non, ya te. Donc je ne fais que présenter mes excuses à Gesho et lui aussi sachant, et puis moto a encouragé nga na mosala wana a trouvé ça normal. Parce que obenga ye pour s'excuser, soit un téléphone boye ya bokutana depuis marche les gars? Non, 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 ko s'excuser te, mais tokutana déjà après que mariage eleka et tosolo là, et puis il ne peut pas en faire un problème. Ah, eza problème. Tomoni na coutume ozalaki te, prédot ozalaki te. Na prédot, abenganga prédot te, abenganga coutumier. Ozalaki mpe te. Nazalaki te mpo na raison napesi. Abenganga religieux, nazalaki te mpo na raison napesi. Et puis mingi mingi nde naza boye ya 12 te, 12 non, c'est la 12 ya nini na Gesho. Gesho, c'est un pur ami. Non, ça, et puis mpe asali acte ya malamu oyo ya kobala. Non, non, quand les jeunes, nous nous marions, il faut nous soutenir. Mais même ata na participe pas physiquement te, mais j'ai participé quand même et puis je peux pas le dire. Moi contribution quoi, moi contribution kaka nde ezalaka, kaka nde ezalaka. Ozomona ke Gesho aza masa na nga. Kaka nde ezalaka mwa contribution. Soki na participe physiquement te. Contribution ezalaki comme mpe yo mpe okoya te. Olongoli participation, contribution. Moi, contribution. Tolongola participation, to bacontribution ezalaki na ndenge mosusu. Président Kipa Rosa ata kotela mpe madame aye na mwa cadeau na nkombo ya mobali na ye. Tomonaki mpe mama. Omoni mama, otomona mama ti. Tomonaki mpe mama. Mais lelo omoni mama. Namoni mama lelo. Okopesa raison absence na ye te? Nayebi te. Ah, oko motema mabe. Donc ndenge omoni mpena mama lelo boye, okopesa Namoni mama. raison ya absence na ye te? Namoni mama, mama. Oh, yo. Yo yo Gabi, c'est raison. Gabi, c'est absence ya mama. Ngango nakanisaki ndenge ezalaka eh, yo oza trop belle vie, yango ozala trop sila yango. Oh non. Chez moi, il n'y a pas de trop belle vie, il n'y a pas de trop sila. Moi, je ne suis acteur de personne. Ok. Nyonso babenga yo, Oui. soki mosala. C'est pas Sila qui m'a formé acteur. C'est pas Bellevue qui m'a formé acteur. Avant que Bellevue ne m'invite, n'a joué pas naïe, j'ai joué dans notre site. Ok. Avant que Sila ne m'invite chez elle, j'ai joué dans d'autres sites. Naza acteur na bango te. Na acteur na bango te. Mais na kati na bango soki moko alobi na signé contrat na ye na ondima. Ok. Na ondima. Na boya te. Na ondima. Tokomi na suka, président Gingombe. Merci pour na honorer invitation na ngai. Nini tolobi te? Tolobi nyonso déjà. Wana imperte. Eh ben nini tosali te, oyo nini tolobi te? Na tosali te, na toloba ya nkati te. Hein? Imper mais tosali deya nini? Tolobi mpe deya nini? Tolobi na nyonso esengeli. Tolobi eloko te. Oyo esengeli toloba yango tolobi. Merci. Napesaka mbote na la dynastie de Lufutu, Notre-Dame de Lufutu, ministre de l'Éducation, mama ya bana babalaka, la maman des enfants qui se marie, mama Amzan Suzanne Kinkela Masuka. Napesa mbote na baya na nga oyo babala lokola nga na famille wana, ya na nga Rodolphe Mongo, ya na nga Richard Nyembo, ya na nga Marcelin Sedo Lutadila, baya na nga, ya na nga Junior Lufutu, baya na nga. Napesi mbote na Bibutu Manyangu Madila Grave, mwasi ya Christophe Mondele français taille, Martine Tsinga, Madame Lebert, mwasi ya Christophe Lebert, babala mindele. Oh, mais dynastie wana babalaka kaka Zoé Kumba, Zoé Kumba mobala mwasi ya Bruce Kumba, Alessa Foule Cordon, Coxon Mongo. Napesa sikoyo baya na nga basi, hein? Michou Mongo Lufutu, Nika Nyembo Lufutu, Ariane Lutadila Sedo Lufutu, fonctionnaire de l'État français. Napesi bana na ngai nyonso, napesi ma Bellevue, napesi ma Sila, mais yo obosanaki la dynastie la douce Dinana, obosanaki ye. Napesi Dinana la douce mbote. Merci, parce que so nakomi orépondaka bacourrier eleka bien partout, ekatana partout te, mais koyo mwa feder ezalaka, koyo mwa délestage mpe kozala. Yo tanga ekombo na ye te te, nani assistanga te, aprometanga keno akoassiste kaka. Ye aprometanga akoassiste kaka, mais oyo asalaka mpona nga mpe eleki nango assistance na ye. Merci beaucoup. Voilà, un grand merci na bandeko tout bolingaka 2000 TV original. Bo s'abonner pour bo rater makambo te. Bozon kaka awa. Azer sifu na komi na suka. Mais napesi Tokutana. Nga sisi kasi. Mais Pesa kasi. Pesa pour na sisi. Baluki biso na butu, esimbi te. Baye na ntongo, esimbi te. Soki baye na manga baleka na neto eleka na butu, esimbi te. ML, honorable ML, Notre-Dame de Ngombe, maman, la mère de tous mes enfants, maman de Josdi les rassembleurs, Merdi Lufutu Matondo de Ngombe. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Wali banga suka kata makambo bwaki mère. Azer sifa komi na suka nde na lobaka tobandaka bien, tosukisaka malamu. Tokutana mbala nsima kaka awa na chaîne oyo kitoko. Bye, au revoir, merci.